Lobi donc lobi nalali te butu mobimba, nalali te e likambo nakufa nango nga moko te, mpo nalukaka ela nabetela te, abenga na mesi po ezala ya kosere mpo lere ozosilika lenga mpe naosilika eluka mwana okima mosika na biso. Lobi nakei epa princesse, ndenge eta camarade kaka nde toyebi aza na libala malgré bomaki adresse me toyebi navai mpe naosola nde tozosola mpe makambo national ye sosi osisi ozongela camp oteya aza sur te parce que mobali deyesi nde baza baza deja ensemble ndako moko. Yaya tunanga nini ewumelaka te, mobali nakoti nakuti nga ta bonjour aopesanga bonjour, aleki aketema na ndenge nsima mokongo na nga ana so osala nini koi na ye na ndako na ye. Yaya degro abenganeli nga so oza kongo kata bilamba ngo ke bolumbu ti ndako. Naoyebisa solo, naoyebiso ya solo, abengani nga lokola mbwa, lokola meme te tobenganaka meme na nzela so alingi olongo na prince te nde abenganeli nga. Ah, tikoloba na bongo na ndeni? Non, tikoloba te mpo desi nalobi. Pierrot abengani yo? Abengani ngai lokola meme. Tala ballon d'or, yoka no. Sikoyo ti abengani yo wana, après bino? Apo lobeli oyo te, alobi nanga nabima nakende pani alisi komo, alobi nanga na français nga mpe yebake français na mwa mpasi mpo na nga na nde na comprendre naka na nde natanga mwa ndambo. Donc alobi na ngai nayaka su natiaka su matambe na ngai na ndako na ye. Bosiko princesse abi nani kikala konki wana? Abelo te. Princesse aza pour mobali, nalobi nanga nasala nini, nakende. Mama nga nzambe na nini? Basi na Pierrot. Pierrot aliboma. Aliboma. Ye na azwaka princesse, alinga biso na nzela, tozosala kindumba ya biso ekimaka te ti moi moi, biso toyengayenga. Tobanda mpe ani 6 heures, 6 heures akotela biso ngo. Donc ti abenga biso wana azalaka ne boye? Yaya, princesse akotela mobali, nalobi ke nga nde na boye akoteli mobali na ye parce que ndenge aza na bisinga kende aza na zemi ya mobali na ye, ndenge aza wana il faut aza pour mobali na ye parce que aza papa bana na ye, mobali akobala ye, azwi zemi yango atelemisi nga lokola kikala konti batie na kati ya libumu na ye. Donc princesse nde aza boye comme akomi na zemi, aobota Yesu. Yesu Nzambe. Donc biso tokobanda soki epani te. Mbesi na ye na mobali na ye. Donc camarade yango soki kaka bongo aluka bakama obi princesse jule akokuta na nzela kobete meme. Tobete te, kokangaka mobali, tobeta mobali na ye, ye akosaka na ngai te mbesi. Naomi nakokaki te. Tosandeli comme ya poni bongo, toza so bacamarade te, donc c'est pas grave, mais eza na jour oluka biso. Ebengana camarade ne jamais, nalemboli nalemboli, oza jamais su camarade. Asinga mpe telema kende, mobali nanga alobi telema kende. Tokeka me tosala jour nga fona koma su kuna. Ntina kuta okende te, kokende te. Kende Pierrot nabelanga face boye. Kokeluka te, anga tokutani na nzela na butu, tobeti ye mo pio na tokobeti bamaske. Toluka ye bashege ya biso te. Kaka koto ya Gari Club wana bango bazalaka wana. Biso topesa bango mbongo na butu. Ye azwa mwasi na ndenge ya kindumba, akuta biso na kindumba, atika biso mpe na kindumba. Papa azoderange, azoderange mama, azoyebisa ye mwana nga kewa te, mwana ngai moto nayebisa o ça ne va pas. Le jour oyo wana kopesaka na ngai ayaki exaucé oyo ayaki otalanga awa, aye koyebisa nga mpe makambo awa kuna ça va pas, papa azosilika mwana na ye aomonana te bebe malgré mama ayebi ma baloba mama aza camarade ya mwana ya mwasi. Oui, ayebi, mais ayebisi papa vérité te. Na olinga ke Okende ata kuna okutana na papa, osola na papa. Oyebisa ye ke mwana yo aza epa na ngai mpo ke papa kitisa motema parce que azotuna tuna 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 nga mpe naobanga oke kuna so nakei nayebi ke oloba trop ezo déranger nga en fait bébé. Ah, naovanda epa na yo nde oza lokola responsable na ngai, il faut oluka ata jour moko ke kuna okutana na baparent na ngai, osola na bango, ocalme bango ke aza mpasa mabe te mpo bango mpe bazala bien. Po oyebisi ngai ke obime mpo baparent na ngai mpo bala ngai, mais ça traîne chérie, ça Tu as bien traîne. parlé, chérie, tu as bien parlé, j'ai compris. Souci eza que tozalaka na makambo ka chérie balanga, chérie balanga, chérie balanga. Ok, je comprends. Papa na maman bazeli oyo moko. So déjà maman ye moko ayaka na yo awa et puis maman ayebi ke oza awa. Mais attends, est-ce que papa faut ça mon grand problème? Ye Bon. na papa nde bazalaka. D'accord, je comprends. Mais moi, comme je t'avais dit, chérie, naobala na ngai yo, mais sikoyo te. Naobala, non, nga naobala vraiment, nabali yo. Sikoyo te alors. Et puis nabali yo, toke mpe mosika, parce que toke mosika, comme tu avais dit, oza na mposa voyage, non? Obai que non, tocontinue vie na biso libanda, parce que Kinshasa, olembi yango, on va aller très loin. Bébé, oyebi ke copain na copine na ye ezalaka ke soki copain na nga aza na ndako nayaka souvent natali ye nazongi. Oyo nga sikoyo eza ke na ye navandi lokola libala. Libala para moko te olinga bongo pa Mais, bébé. mais maman imo oyebisa ye nga nini? Maman m'avait dit que mwana nga mobali kozala no pressé te, so olingi obala Yo olanda mama. ti ntango motema na oyo ekoka. Donc eza posa, comme on dit à lingala. Donc le jour que moi je vais me sentir disponible ou capable de le faire, chérie, j'ai l'argent, je veux le faire. Sois calme, garde ton calme, chérie. Non, bala yo, mais tikanga non boye bébé, tikanga non nayebi temps ni tosala yango. Eza bon. Ça, et demandé ni mbongo, topesa papa. Mais so olingi mbongo, attends, je donne à maman Oyebi na apesi nga ye. te, faut kende kuna oswana na bango. Faut kende kuna oswana na bango et puis papa ayebi te ke naza ya zemi. Ayebi Tu te. sais, zemi bon, mwana ngo otie na ba problème. À tout moment ka comme ka mwana maintenant donc. Oyoka zemi soni, c'est ça? Basi ebele babota bota tout simple mona kutu mobali na ozoya en charge te. Mais assigné à boti. Et toi tu es bien, tu manques rien et oza na posa restaurant, tu pars, tu donnes l'argent, tu t'achètes des trucs, tout ça et puis quand pour la libala nde on crée un grand problème, chérie. Regarde-moi. Maman. Maman. On va se marier, ça va? Tout va, ok? Non. Maman est déjà. Papa. Bébé, comment on va appeler notre bébé? Maïla? Non? Qui? Maïla. Maïla Ndombasi. Maïla Ndombasi. Non? Je fais quel nom? Ah non, sexe nini. Ah, baby, c'est non, t'es. Mais tu dois attendre parce qu'il faut temps qu'on va prendre l'échographie puis ça correct. Ah. Parce que bomba sexe. Merci beaucoup. Bien, Ah, oui, là. Bonjour papa. Quel bonjour. D'abord yo okenda wapi? Hein? D'abord yo okenda wapi? Papa nazali. Ozali, yo ozali, ozalaka na ndako oyo? Hein? Ozalaka na ndako oyo? N'expliquaki nyonso to. Nazali pa copain na nga, nazali pa sama te. Et tu le dis calmement, nazalaki pa copain na nga. Et tu le dis calmement, nazalaki pa copain na nga. C'est ça? C'est ça? Hein? Ozalaki wapi? Copain na yo apesa combien na maboko na nga? Azalaki pa na nga papa. Papa. Oza audacieux, hein? Papa nazali ya Bon, écoutez, papa. Oza audacieux, jeune homme. Je veux parler. Nazoloba. Expliquer. Maman, non, maman, maman, non, maman, Eh, makambo. Tolobanaka te ya Pierrot. Ah, maman na biso ekipa. Tolobanaka te ya Pierrot. Là, pour le rater, maman, Voilà, il- Kandeka. Papa, excusez-moi parce que princesse, ces derniers temps, azalaki pa na nga, compte tenu ndenge aza na zemi. Aza na zemi. Oui, aza na zemi. Princesse. Sois calme, je vais expliquer. La princesse. Papa, j'ai l'argent. La princesse. Oh, tika bofana. Papa, ce qui est vrai, nayokaki ke ozomitungisama mpona mwana yo, parce que bayebisi nga ke papa ayebi esika mwana azalaki te. Po nga nasola deja na mama, mama kutu ayebisa nga le jour nakomona ke nakolinga nabala ye, na ye na ngai mpe nakopesa mbongo. Mais pour ce temps, je veux dire, aza na opa na nga en attendant po esala problème te, nakozwa ye en charge. Très bien, tu manges bien, non? Tout est bien, non? Papa, excuse. Esone nango yo te. Bolimbisi. Naokota kaka. Okota na fongoli Aza lo porte. mwana nga. Aza mwana mobali na nga, aza mwana nga. Papa, Toza bana Leya. ata kutu. Ata kutu mbwa, moni mbwa mosusu, omoni azotambola na balabala. Maza kaka na kolo na ye. Okomona mpe soso ou bien taba otambola na balabala. Aza ferme na. Aza mpe kaka na kolo na ye. Koma okozwa moto mobimba boye okangi ye en otage. Ok. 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 Je t'ai dit. Naza grande fille, ti Écoute, babala ngai. voilà, oza grande fille. Alors sortez de chez moi, va faire votre vie ailleurs. Non, papa, c'est pas Kende ça. le- Je suis venue te Oso chercher pour kendaki. expliquer yo. Oexpliquer nga nini? Expliquer, naza grande fille, papa. Oui. Bolingi na bala. Oza grande fille. Je te donne accès, sors avec ton, Tu ton, expliques à papa, mais non, ton monsieur. C'est bon. Monsieur. Parce que tu avais dit que tous les papa. Messieurs, on y va. messieurs, allez. Papa, on attention, tes hommes, ton nez. Le fait qu'on a trop qu'on l'attention, qu'on se dérangeait tellement, on a Osala pas te au nom de Jésus. Omoni moto alingi bien na papa ye. Ya Pierrot, bon ali. Kende ya princesse. Cette audace finira un jour. Oui, maman, maman, ça. Quand Ndemo Kotaka, je peux te boxer. Naïbsio. Na accompagner. Sortez. Ok. Nazobanga nde na santé na yo. Même na boxe, batia poids lourd na poids léger. Moto azolinga Il y a bolamu. d'autres forces mosusu omeka ngo te. J'ai une grande force. Soki oza na poids léger, nga, je suis en poids lourd. Hein, monsieur? Et ne mettez plus les pieds ici. C'est chez moi. Le problème ezali que de signaler que Ya princesse aza mpe ya Pierrot. Eloko makambo eza yango ya yo te, eza ya mwana oyo nini te, eza ya princesse mwana lia, mais kokota kota kokota ngo kaka. Ya yo na tala yango. Ye kuta ake na ndako. Hey, hey, hey. Ebongo yo mwana Hey, aza- hey, José. Ozokanga pourquoi aza papa na yo non? Mon Seigneur, arrête de Okosalisa Mon tension, Seigneur, aza moto ya monene. Arrête de crier. Okosalisa tension. Viens. Viens ici. Apaise-toi. Oza motu ya monene ka nde balobaka tobotaka bana tobotaka mitema me na makambo oyo nyonso moto nga na kopesa faute eza Leya. Koma Leya ase permeta azwa mwana akende kokotisa ye na libala et puis mwana aza na zemi ainforma yo te. Mobali nde mpe akoti na audace apo ya koyebisa yo ke ayaki kaka mpo aya kosignale yo ke princesse afandaki epa na Ya Pierrot, abetiki ye. Ça n'a na- pas de sens. Bima. Bima. Bongo aza- Sors. Kokota libala mpe ya Pierrot. Apaise-toi. Mais Ok, ça va. Tika na vanda kinyanga moko. oyo nyonso eza faute ya Leya. Olobi nini? Naza na message moko nazwi eza ya banani ya bali. Nga nakanisi ndongo obi mama yaka tosolola, nakanisi likambo na Ozoyenga ngai. vision ke nazwi mobali. Ah. Yo vision kaka famille ya mwasi. Yango makambo yango toloba yango. Nakanisi ozweni nga vision, okeyoka vision ya famille ya Nzambe mwasi. alingaka boye te. Ndenge oza kotia mosali ne mayele histoire nyonso, Nzambe akokolongola moto eponisa kotika na kimia. Oyoki likambo moto afandisi biso nano, oyoki te? Boni bilobaloba boye mimi? Eh, boni biloba yango? Bilobaloba nozalaka ya kopakola, ya kobaka, ya kotongola to ya komela? Yebisa ngai, eza ya sorti nini? Yaya, yaya, loba na yo. Kati wana ezalaki ya couleur nini? Ya bleu kitoko. Adidas. IST mpenza ya kitoko. Nzau, loba makambo ya alingi asomba keti ya IST oyo motuka aza na eloko na ndako oyo. Eh? Miaka makambo Mimi, oza na ye, fille lokumu. influence, eh? Influence. Eh, mwana ngai, ozokoka masaka makambo oyo wapi? Alikuwa 300 nazangi, mais so nazali na Ozala na mbongo no ndambo? So nazali nanga bisika oyo nazala wana, mais nasombi nanga na Ozala na mbongo ndambo, ozozanga 300. Ozaka na 250. Wana seke eza ketch ya bacarton ya voiture oyo batamba nango batekelo 550. Abi monte nde na Mama, problème naza nango ezali boma makasi. Nazomona nani, naloti nani, princesse. Princesse azali petite sœur ya nani? Ya Aline. ya mwasi na yo ya. Mwana mwasi wana Eh, likambo aotambola na yo. na esprit de mort. Eh, likango na yo oyo oboma borso yango kote ndenga bo baprécise bomo mosala Nzambe anga kota na lokuta sa bali mwana bato. Oh, elo na bila mabe na bino nde bolinga vete tobali. Nakenda na ndako wana, papa Libala na bango ebandaka ndenge ayebi nga. nini ko mimi? Papa na bango Eh? Serge ayebi nga. Libala ebandaka ndenge yo olakisaka modele oyo oyebi ndenge libala ebandaka. Coutumier, religieux, ovandi- Nyonso wana eve ebanda, bato babandaka ndenge nini? Ovandisi bafamille osoli na bafamille, biso sokenda na famille. Moto aza komona oza na motu me wana bongo te na kati, oza kaka na carcasse ya pamba epesi forme ya motu, matoi, misu na kati, bongo eza te. Papa. Donc nde motu nde ezala na makolo, makolo eza na motu sans sevex. Nga nazwa nanga comportement. Détournement, loba papa. Sans sevex. Olobi? Nalobi sans sevex, motu na se. Libala moke ezalaka te, kitisa motema constamment, eloko yo kombo bolingo, paster ya nzawe, bapaster bolela kofi ya kala. Mimi atanga classe te, aza na eloko te na motu na ye. Sans inverse, nzembo titre Kofi ayemba libala moke e paster. Oyebi nasala concert, bapaster balela miziki ya kala, bapaster babetaka. Ozwaka mimi wapi? Fosala repentance, ozwa mimi wapi? Mimi. Nayebaka mpe te soki nakota mpe ndako ya nganga te. Loko mpe nazalaka kotambola butu butu, nazalaka kolala noki te, seke milimo ekotaka nga na libumu. Po balobaka mwasi azemi atambolaka na butu te, nga nazalaki koyoka te. Tambola tambola, aza koyebisa te, aza koyebisa ngai papa, loba. Ndoto naloteli ye aza lié na esprit moko boye, esprit de mort. Ye princesse. Ezoloba bamort na bavivant, alliance eza te, mais ye namoni aza na alliance na esprit moko boye. Ebongo oyebisi ye? Esprit de mort, mais kuna babengana nga, basabotaka nga, tout ça. Babengana ngo mpona balingako te kuna. Mwana bango mobala, makambo ka mimi. Ebongo esika balingi yo te, mpona oyebisa nga te, ngai nakende kuna, nakende koyebisa bango balinga yo. Eza na temps nango. Omoni na vie, soki ozwi makoki te, oza na mwa valeur eza moke, ntango makoki oyo ya baconsidere. Oza mosali ya Nzambe. Bible elobi Dieu parle d'une manière ou d'une autre, na basonge, na bavision, ntango mosusu mpe moto alali na pongi ya bozindo, profond sommeil, esika Nzambe alobelaka biso. Yo oza mosala Nzambe. Ngai mama na boti yo, natielako doute te. Ata bamosusu baza kondima yo te, etali bango, etali bango, etali bango. Soki baza kondima yo te, bango baza na Egypte, yo oza na Israel. Soki bandimi yo te, etali bango. Sala makasi, luka ye princesse, yebisa ye, mpo lobi na yango makala moto ekita na mutu na yo te. Soki likambo ye Nzambe akotuna yo, nzau landanga naza koloba, naza kolanda mwana bongo bouge. Mimi aza na milimo ya mabe na nzoto na ye. Yo omoni mwana nabotaka mimi, nabotaka na maternité te, mimi nabotaka ye na ndako. Ntango nabotaka na ndako, oyebi bazelo combien ekotaka ye na mutu, mosopo na oyebi ndenge ekomaka ble na se. Soki baye fimi bayaka mbangu te, alingaka kufa, alingaka kufa. Na bota ye na ndako, aza kobika na ngolo ya Nzambe. Mimi libumu ekomi ye blemba liboso namona mwana baboti na ndako akomi ble, akomaka ble. Soki ble wana emata ye na bongo, ebungisa ye mayele, yango akoma bilobaloba lokola mwasi akufela mobali, basukoli kaka makolo, batiki motu sali te. Kasi bo mai ekokaki te. Tu me déranges à chaque fois, chérie. Faut na ba parents na yo parce que yo ebianga. Bon, écoute. C'est maintenant le temps. Il y a comment na ba parents nanga. Omona maman nanga et puis omona bandeko nanga. Et surtout que ça tombe bien, tu es enceinte, oza na zemi. Ok, na famille nanga. Okutani na maman, okutani na bandeko na nga, oyesi oyebisi bango ke ngai naza mwasi ya Piro, ndenge naza awa, naza na zemi, naza na mwana Piro. Ah bébé, je sais pas wana kanda ou comment, parce que tu es en train de parler, ozokanga. Oza na mposa mona famille na yo ou pas? Oui, naza na mposa nango, mais yo moto omemanga kuna mpo présente ngai, nga nakende kuna na obanda nde nini? Oyebisi yanga famille eza mosika, nga nakeka boye na famille na yo, nakomoni baparent no, mama ko nga mwasi ya Pierrot, ngai na ye otala bino, c'est pas normal, hein? Baza na Matadi. Comment keti Matadi? Je sais pourquoi, parce que nga naza na tante et j'aurais pas le temps de descendre na Matadi concernant baaffaire na nga. Tu descends, je te donne l'argent, kende na famille, lakisa bango, loba que naza na mwana ya Piro, Piro Ndombasi, na bota na ye na niveau ya Kinshasa, et tu seras la bienvenue, ok? Bébé, nayebi te, eh? Je sais pas, nayebi. Bon, pour moi vraiment, bon, copine na nga Naomi akendaka mpe souvent Matadi, nakokende na ye, accompagne nga, opesi nga kaka baadresse et puis nake omona bango. Tokende omona toke ata na Naomi. Pas de problème. Bokende na ye. Ah, bébé. Oyebi Naomi oyo naoloba ya Ballon d'or copine na ngai. Ye tokende na ye. L'essentiel pour moi eza que princesse amoni famille na nga. Akutani na maman, akutani na bandeko. Donc, na vision wana papa namoni eh, princesse namoni ye na danger makasi eza na eloko moko mabe ezoya nzambe atalisi nga mpona namoni eh, nzambe atalisi nga namoni lokola tableau moko eza lokola liste eza lokola liste batie nkombo ya bato alors bato wana naomona eza bakombo bato oyo nayebaka bakufa déjà donc nkombo ya princesse se retrouve na kati ya liste. Moni ba pasteur bapanza maboto bazalaka kaka boye ngai nakebisa yo ti yo nzao ngai naye nakebiso bapasteur bapanza maboto bayaka na bafaux prophétie au nom de jésus au nom de jésus bima bima eke par nini mwasi no akangisaka arabe lokola mwasi akufeli mobali aza na mposa kabelo te parce que na souci ya mobali nefo balekisa na ntango kuiti basokole balongoleli ngwanda apres atelemi atie baperike mosusu mpo ani bozalaka boye zoba nyama imbécile ya kozonga oloba un mot papa aloba bongo mpo ani aloba bongo mpo ani ya princesse nga nayebisaki yo papa serge mwana oyo faya na église avandi ata un mois nakoya te nakoya te baoluka bato oyo évangélise pa bato yo nakoniato eloko na nzoto zoba ratoto bakoma koevite bato aza kwa moto moko atie mwa tonga soki alobi te azoyoka lokoyo ah, se sent vraiment mal à l'aise eza esprit moko malamu nazwi yango à cœur bino lokola ba basali na nzambe bible elobi tout ce qui est révélé est condamné par la prière mais ye aza mosala nzambe alokuta fanga na permettre anti ya président akufa quand tobotamaka biso mbale ye ali na condamné te tala nakobeta yo sikoyo ata monoko lokola monoko ye moko zoba papa bino basali papa tout ce qui est révélé est condamné et moi je pense que il serait préférable kimia ko kimia nisiko omoni nga na bademon yo na bango aza problème ya délivrance po ofilaka te fasa ekana ya kota molimo mabe nalinga na bapriere te mpo mama nanga alakisanga ata opriere oza mpenza na molimo mabe mpenza ndenge oza wana longwa aye longwa entre là-bas entre là-bas mama biso azwi tokomi koko na kongo entre là-bas kwama kwama ozokamwela ngani omolinga bibembe na motu camarade na nga camarade na ngai tobebana ya makasi makasi tobongisa tobongisa na nyonso tout en tout cas nasengi da baexcuse oyo yanga te mpo todiskutaki nga mpe na boyo oyo te mpo oyaki mpona botie makelele nasengi ka baexcuse nabengaki mpona informe yo ke ose prépare mpona lobi ose prépare lobi okotika nga na matadi omoni mobali na nga pero depuis navandi na ye nayebi famille na ye te nga moko mpe natunaki nabi ah ozala na famille te okoma nde ayebisi nga bino famille ne bazala mosika te mona insisteki na bi te bafanda mona famille yango mobali na nga apesi nga mbona omona famille na ye yaya kamine te obala ngai mpona yeba mpe baparent na ye baza wapi bandeko ne baza wapi c'est très important important ma belle important mama eza bongo mwasi kitoko camarade no azolinga bala ya mpe patron bogos ozalaka mwasi elongi bulu mosilikaka trop pwani basi elongi bulu basilikaka te elongi komo monene lokola ngombe alingi abala soki faut accompagner camarade excusez otosimanga pwani excuse excusez na mwa na matadi amona belle famille naza porte parole ya ndako azoloba desi nayoka kanda mpo alobisa na piero te osala mambo etali pieroelekeleka ya piero abengana ya piero abengana apoza ndumba abima mabe moninga abiki oke kotiki amona belle famille na ezuwa ngo ya nini okoyoka obebisa matadi okutaka na yemo na pasoli mwana mbata na yo mbata gilet na kati ya motu na ye après après na beti na bengani oza na après après esili après mbele esili kaka te nalingi kutu nde oloba ninga aza zemi eza olobisa mingi pema So likambo eza nkombo ya Pierrot, okende na famille ya Pierrot, yanga nini? Parce que na ya je parle Pierrot degré Pierrot abenganela nga. Nayeka atika na yango. Na etando nde oza nde obenge nga na distance. Natika kwani? Basi elongi boule balaka kanda boule. Basi elongi boule balaka kanda boule. Basi elongi boule balaka kanda boule. Donc akomaki moninga matadi esili. Ntongo nga na ndimi na sino okende. Bango betali mpo nga lisalisa Pierrot. Tika moninga alinga bala okenda bakokila Pierrot yanga nini? Nga na moninga Pierrot. Avancement nini ba avancement? Kangaka mbanga no mkoso ozwa mbata na opekisa yo. Mokolo ngo ozwa mbata sikoyo esuka ndenge nini? Nazo imagine jour yango. To yo otikanga mbata. Mpo nga na osala ekosurprendre yo. Ala obala moi. Tala ye bandumba ya cheche. Ye tala ye bi bandumba. Nalemba. Ngai. Ngai yeyo ye bazala na ngai. Cheche. Nasala na cheche na mosala butu. Sala yo otikaka putain. Parce que moninga okesaki baparent na ye yo mpe depobaparent te oyoki okokoma nozoba depokomona libale okoma bayaki zengi zoba mpenza moto abala akoma okoma na kati ya ndako libala oyabala ndako libala movanda oyoki baparent te mami excuse nga sœur moto abali aza ndako ya libala akoma zoba kizengi ebongo ya ndumba abali te aza nani saka aza fou mama solo ngo voyage otika nga ya kolia komela ah sœur selo beta matolo okende ko na libala nini banda kota libala kaka ndako moko imbongaka nya par jour sia loli kofutela nde mpo baloka te naoke kaka mpona okamara nanga me osalaka mpona piero nado batiaki nalemba Mwa mama na ngai Karine Mputu. Yes, c'est pour moi. Nayebi ke biso na famille na biso kolambela don na biso nde ozali na ntina tiaki odala na programme e naosala liste ya bato baolamba na bandai no nga moko nao naza deja moto ya mibale na tiaki eza yo mpo biso kolambela don ya famille na biso eh, biso olamba kitoko yo oyebi eh, nga nakata te mamba olamba donc nde eza wana natiaki yo deja na liste mpo princesse ndenge eza bo aza awa ti akendaki ya kokutana na famille ya mobali na ye na matadi mpo basala bapréparatif nyonso ya mariage donc ozonga ne boye yaya bongama déjà oh, il faut lamba ti natie odeya liste olamba ti wana mwana nga il faut na honore mwana nga bayeba ke maasefora azola aobalisa maasefora azobalisa oyo olamba na fete ya princesse bonaka na baprincesse boni princesse mwana monseigneur oyo babotana eya ngai putu eh yosefu pardon tikanga ko tikanga navanda na ngai nazwi mpenza ata na nga nakendaka kotambola te nakende na ngai ata kotala bakamara na ngai te maboko na ngai mikuse oyo ebandi kopelisa moto ebandi kotya nzungu na moto mpo na princesse aobala ah ya sefu kibo samaritain na yo na vie eza ya ngai te sala yango epa na yo moko omoni mokolo mwana na nga arli na kobala frère eh? fiancé na ye wana oyo ya frère nde mokolo wana baosentir ke karine putu alambaka pardon moi buzoba bapotaka okoya opota nga te kopota nga te kopota nga te nalingi yango te nalingi te il fallait pas oloba te il fallait pas oloba te change change mosusu oboni ko ya sefo eh, te pardon yaya omoni na vie eh, na vie nini yango nalobaka na yo na vie esali nini ezalaka na motema olingi obimisa ngai su bible eh? motema kopardon na nde nini yaya yo mona mona na souffrance oyo basalako te mama na bango mo mpo ani azwi organisation ya fete wana te oh pardon ko yaya pardon yaya aza mwana na oh, nga na nde nabotaki Aza mwana omemaki ye na 9 mois mwana mo seigneur na yo na libumu na yo oh, bamakaka yo nano batiaka desordre na ndako wana yo monano bapesako valeur te nga kangi putu nazwi makolo na nga kaka na bandi olambele pardon esefo tika nga ko bata mosika oh. kutu wana bango basala malembe basala ndenge eza boye kutu Eh. gb de jésus blanche guerre na ye na nadine zuya babengaki deja gman service lokola bayebi ke gman service jean-pi masamba Azalaka na agence na ye, basala livraison à domicile. Donc bapesi deya mbongo kuta parti ya kuna, batie cotisation na bango, donc baloso ye biloko nyonso ya feti. Te, nyonso wana batie cotisation, ngai nde livraison à mona domicile, bango. bayo tika biso na Ngai nde kasi bato boyi te. mosika kutu Ah, yaya, balakisi tika ko. volonté, Yosefu, tika babengi nga ko. Jiman service. Bongo ngai moko, Yaya, mama ya tika mwana ngai wana, ko. mama ya princesse, Nyonso nyonso wana baotia oza cotisation. maaleki na ye. Na nde nini? Na maaleki ya Arline ya ye te. Oza mpe maaleki ya te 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 te. Na nini? Na nini? Nga Ah, aza na- pardon, yo oza ya na nga. Arline mwana ya na nga, yeba ya na ye. Mais princesse aza mwana mwasi. Etali ngai te. Aza mwana. Tikanga koya ya, pardon. Leki na nga, Ah, change. tika ere na oyo ezoi mibali na nga so bazapi baobenga nga te na bandoko ezoi makambo ya princesse aobala mpo ye nde nani? Princesse du trône, du trône ya yo. Oyoki ata kilo te. Ah, tikanga mama bango azwa charge ya makambo wana. Tikanga ya Sefo, pardon. Oh, pardon ko. Oh, charge oyo ndenge ozwa yango. Aza mwana nga. Eh! Mwana monseigneur. Okokufa e. Nakokufa te, aza mwana Okokufa. nga. Aza mwana. Akomanke yo mpe kaka. Mokolo ya fete Eh. ya lini na kolamba, mokolo mpe ya fete ya princesse, lokwa Ay, princesse pardon, afongoli tika nzela ngai. na olamba makasi. Tika ngai. Bango kuna osukisa babokilo wana Kende. na olambela bango pondo Sala mobutu. nyonso tu, eh. Hein? Sala te ya Na olambela kabila. bango pondo mobutu, Ata ya kabila, nalambela sala. bango pondo limbondo. Ata nyonso oyo olingi osala. Makambo na osala na fete ya princesse. La princesse Illustar, copine na nga, Ballon d'Or, Naomi. Tokomi depuis hier, tellement tokomi butu makasi, toluki kaka place olala awa na Matadi nde tolalaki te. Ota bino, en tout cas nasepeli vraiment, esengo na ngai ezalaki namona bino. Namoni mama oza nanu ye nabaki leone otala bino. En tout cas esengo na nango bondima te, nazalaki vraiment na posa ya omona bino et puis vraiment nasepeli. Nga aza mwasi ya mwana na yo, mama. Nani? Mwasi ya mwana na yo. Oza mwasi ya mwana nga? Mungu kala wana obima te pani. Esengaka mama wakona bima mama, tellement nga mo mpe na dérange ye, na dérange trop. Nayebisi na bino afo namona bamama, fo namona famille. Yo lingo omonaka yanga, nga namona ya yo te. Po anili ayebisi na bino. Wana zila nazokopande te. Olobi kozangi na zimi ya mwana nsima azoderange nani? Azoderange. Na na zemi nde naza boye mama. Eh, na na zemi ya mwana yo, tellement tozosala makambo ya libala na mobali na nga. Ye déjà amoni famille na nga, nga na yesi na bi te, nga mpe fo namona famille na yo, c'est vraiment important. Nde ye alobi na nga ntango okomona kaka nga bi te, fo namona yango. Ye moko atindi ngai, apesi nga mbongo na copine na ngai aye koaccompagne nga ntina Matadi awa mpo namona bino. En tout cas vraiment, je suis vraiment très contente ya Excuse, komona excuse. bino. Yaya, pardon, excuse. Maloso. Naza mwa moke perdi, nazokopande te. Mwana wana ya mobali to ya mwasi? Yakoza mwa mobali mpo ye mutu atie libumu lobi ti. Oui, aza mwa mobali. Mama Loso, bo mwana moko oyebi ye te. Mwana nini kasi? Ozalaka na Shoko, ye mo te, grand frère ya Shoko. Oyo nayebi bakombo na bino, oyebisanga bakombo na bino. Mwana wa mobali, mama, bobosani mwana o. Te, nga nazaka na mwana wana mwasi boko, naza biso na mwana mobali te, nazaka na mwana wana mwasi. Mwana o Piero. Nani? Piero Ndombasi. Oui, mobali nanga, mobali nanga moto apesinga mbongo na otala bino. Mama, nazalaki vraiment na souci yango na famille. Pourquoi tosala mariage na biso? Jamais basala mariage sa mama, Sa mama, oui, sa bandeko. sa bandeko ya mobali. Nga mona insistaki vraiment, nabaki non, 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 nafuta billet na nga ne otala mama sona mama. Mwana nga Piero? Oui, mama, aza bien, atikali. Ye mutu atie libumu? Oui. Aza okili, ye atikali na ndako. Nde apesi yo transport, alobi kende kotala bamama. Temo ye azosala trop, hein. Olela nini? Bino bato boni oboya baya Piero baba. Kolela makasi boye, nokola lingalanga boye te. Non, naye nango okabola famille na bino te. Kokanisa te ke so Piero abali ngai nde Nayoka ngo ndoki pamba. Yaya, mwasi azima balobaka mingi te. Nolinga bino kaka, nolinga bino kati kolela. Mama, lelaka ye moso amoni bapaya na ndako. Lelaka kaka boye, toujours lela. E yango nini onaokange ndoki? Souvent aole misu balela bongo sentiment, ndeko na. Sentiment te. Alobi komona. Princesse. Princesse, merci. Soko mwasi azima alobaka mingi te, mais eloko mosusu okoloba na yo yango olobi mpe osilisi, mais soki ezalaka mpo bakoleka. Mama mpo komolela. Yaya, so ezalaki kutu ovoyageaki nanga, nalela te. Yaya, so ezalaki ovoyage nanga, nalela te. Oyo makasi boye. Soko alela mpo ya nini yango? Mama alinga nanga boye te. Moto ayeba ya nanga nga bala mwasi. Ye ekoma moto oza mwasi na butu. Yo ozobanda kolila te. Lenga na kokota awa kopinga na chef ya quartier ya kopekisa nazoloba tika tika soko soko nalobi ya bino botamboli bisika ebele botamboli tititi bolobi te tokende kosabu te ye boye mpo na injure oye kotyola eloko bozulu bizalaka te mpo ya nini bozozwa moto oyo akufa kala bozozongisa ye na bomoi mpo ya nini aliniani coko amene nuna maya misu nazopekisa yo soko nazopekisa nazoyiba te mama nayoka te soki ozocomprendre nde aza na mwana mobali naza na bilamba te naza liboma te naza liboma te mama oyo nalingala nga te nga nde bazali vi ya moyalinga yo kasi biloko ntina nini eza baserso batia na velo yo ya kotala soko ate tika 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 mpo naza mokolo naza mokolo tika biloko kosala mama boza na problème na na Pierrot to nini na problème na bino na biso na ndenge biso toye otina na biso camarade na sokutala sokutala oyo nanga na ndako yo video bakangi bafoto basimbani soko bolela te koloba kolelaka lelaka nini eza famille oyela yango eza filme eza filme oyo eza filme eza filme eza filme oyo mabokilo balingaka bana babala okomprendre yaka bini mwana bala oyo eza filme otolaki yango eza filme boti eza filme te maman filme te na joua filme te ojouaka te naza actrice te yaka mama omoni foto oyo omoni foto oyo oyo nani tala bien foto ekuta ya nini eza mokolo ya nini princesse eza mokolo nini eza mokolo nini yaya mama azali awa yaya mama ya eza makambo masolo mpa kozoloba biso nga nazalaka te mokolo lumumba oyo balobaka ke tokosa nazalaka te nazokosa te nazoloba likambo eza kala tokunda mpe ndenge eza bwata toke cimetière na ndenge te tokuta ata mokoa mama akufa ça fait 5 ozoloba sérieux ozoloba ke akufa ça fait 5 ans zemi solo mpena bulali na mbeto pero atelemi bulali na mbeto atelemi ati zemi mais lobaka te okotanga soko ondima te comme ça tokenda cimetière place tokunda ye bomona yoka ndenge oza boye toke ti na cimetière naza ya limelo bakunde na nini batia wana ya dese wana batia piero ndombasi tokei koluka mpona kosabu te soki mpenza mosu koluka mpona kozongisa moto asi akufi akende kotia biso libumu. Thank you.